Ba musiciens congolais ebele baza ba musiciens oyo bazobeta miziki te, bazosala nde ba buzz na internet. Bino moko lelo bomoni ba musiciens congolais ebele bazobeta miziki te, baza kosala ba buzz. Bino moko bomoni kaka match ya Leopard na kobanda ezobanda na ba video pornographique. Est-ce que to gagner? Sikoyo tokoloba libabe eza ya entraîneur, libabe eza ya nani? Bien, soki lelo pena topoli, eza libabe euti epai ya bandeko na biso baartiste musicien oyo tobengaka ya babase. Eske bosi bomona match ezobetama, ekipi na bino, ekipe nationale ya mboka na bino ezobeta, me tofandi boye kaka na ebandeli ya match, publication ba video ebandi okota, publication sur publication, publication sur publication. Libabe ya lelo eza na mutu ya mutu moko. Libabe ya match ya lelo eza na mutu ya artiste musicien wana. Vraiment nayebi te comment baartiste musicien ya mboka na biso, bamusicien, baartiste musicien ya mboka na biso bokomi osambwisa basere na biso boye. Pourquoi basere na biso ya Poto babanda kobanga kobima na bino? Oyo quantième fois ekomi nango, artiste musicien akozwa na ye mwasi ya bato, sere ya bato, abimi na yo, afilme yo, apublie yo mokili mobimba. Peut-être sere ya bato aza na fiancé na ye quelque part, peut-être fiancé na ye ayebi makambo oyo ezoleka te. Eske lelo soki tolobi bino bozobeta miziki ya babese, tozokosa obie tokosaka obie tokosaka te? Ndeko na nga Karine, bor na yo yango esambo. Karine, otiaka makelele, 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 bor na yo esambo. Omoni ndenge mwasi mosusu abotoli yo pla, omoni ndenge mwasi mosusu abotoli yo makambo. Vraiment nayebi te. Conseil gratuit na baartiste musicien ya mboka na biso: bose contrôler. Boza baartiste musicien, boza baacteur ya pornographique te, bozali baartiste musicien. Bobetela biso ndule oyo eza quantième fois. Sikoyo tozofanda kaka, tofandi, tolali, tolamuki, tomoni kaka bavideo yango ezodéfiler. Combien de fois oyo bandeko na biso ebele bokomi na stratégie, avant bobimisa baalbum, il faut boluka bakombo na bino ekɔta na kati ya actualité? Eza soni ya danger. Bandeko na ngai ya salon, le millionnaire arobase, match ya lelo vraiment soki topoli, nani asali pena topola? Libabe euti epa mutu moko, ifo tozalaka clair. Libabe euti epa mutu moko na ebandeli ya match na video mbala tozwi kutu te otala match bien te. Tout le monde aza na telefone na ye, azotala, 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 azotala. Libabe. Totala libabe moko boye oyo lelo ekipe nationale oyo bacongolais to batieli motema, totikali ata komarquer but moko te na mboka na biso mpona libabe ya mutu moko. Ya mutu mpe moko kaka. Awa tozoloba, celui qui se sent piqué connaît l'affaire. Totangi nkombo ya mutu te, mais yaya omiyebi. Oyo quantième fois ya bavideo ya boye ebimabima. Oyo eza quantième fois, oyo eza quantième fois. Torespectaka bino, bino mpe borespecte bapublic oyo elandaka bino, borespecte bango, borespecte bandeko bayaka kofuta mbongo ya billet baya kokɔta miziki na bino, borespecte baparent oyo basombaka baCD na bino, oyo batelechargeaka bino na bainternet. Soki omoni na miziki esimba pena mwa moke te, bolukaka bastratégie mosusu. Bastratégie eza ebele na vie. En tout cas, bandeko nyonso tu oyo bozotindelanga bavideo, bandeko nyonso tu, mpo nazwi plus de 4000, plus de 4000 messages ya bavideo bato bazobwakelanga, plus de 4000 na espace ya combien? Na espace soki ya 5 minutes, plus de 4000 numéro ezobwakaka video oyo ekwei, oyo akweyisi, oyo akweyisi, oyo akweyisi, plus de 4000. Namoni mpena nini nanga esali 4000 message, esalinga bien te. Tant que parent, biso tobota bana na biso ya basi. Mpo lobi bato moko boye te babanda kobima na bango, basambwisaka bango. Neti ngai azalaka nanga contre moto oyo azozwa humilité ya mwana mwasi, aexpose yango na internet. Ngai mpena nazalaka contre. Biso toza bato oyo toboti vraiment bana basi, toboti bana basi, tokondima te basere na biso basambwaka na bainternet. Lelo poto eza ya koyinda, bato tu baza ya kobouge, bato tu baza ya kobouge. Est-ce ezala bien to bandomonaka babolumbu ya baartiste na biso vraiment na bareseau sociaux? Est-ce ezosonne vraiment bien lisolo wana? Est-ce ezosonne vraiment bien? Bino bandeko na biso baartiste musicien oyo bosala honneur lelo ya miziki na biso, tala biloko bosala yango. Vie na nga Werrason azalaki na raison. Vie na nga Werrason Igwe, le roi de la forêt, azalaki na raison. Censure ekokufa te, censure ekokufa te, censure ife ezala, censure ekokufa te. Soki lelo censure ekufi, ezala très dangereux. Oyo kutu bato bayembi kutu mabe te, me bandimi na bango kobimisa kutu video oyo eleki ata maloba oyo bato bayembaka na studio. Bongo soki lelo ya mosusu censure ekufi, ezala plus pire, grave, ezala très grave. En tout cas, bana poto, bandeko tu bobenga biso partout, sœur Pauline Lumumba, RDC Monde, Del Joko Babu Danger, Prince Yaweli, Bajo Lizon Mbata. En tout cas, video wana vraiment na wasenga bandeko na biso ya poto awa na wasala émission na Les Millionnaires, salon Les Millionnaires, place bakataka basuki ya propre. Na wasenga botindela ngai te. Omoni babiso toya mpe na bana biso ya basi, bana biso ya basi esi bakoli. Vraiment bavideo ya bongo na telefone na nga, vraiment namoni mémoire na nga mpe elingi etonda na 100 giga. Telefone na nga eza so 125 giga ya ba 124, mais elingi etonda likolo ya video ya motu moko. Naamona eloko yango mosapi okutu monene makasi ya pasi ya babiloko mosusu. Mpoka nayebi bato mosusu bapubliaka eloko oyo eza Turbo King, mais namona mosapi okutu ya monene koleka yango. Bo eza pasi fort. Olobi question nini? Mpo eatire banzele, mais wana sikoyo nadimi pwata vraiment. Te, wana pene ya koatire nzele te, wana pena nzela oloba avanga na peso nzoto yo yaka na mbongo na yo nde na ondimi. Ah, sœur na nga Naomi, sœur na nga Naomi, osali biloko ya boye mpo wani vraiment. Ah, oyebi esali nga mpasi moko boye kotala biso bakente wana, basere na biso ya basi, toza na bana na biso ya basi. Bavideo mosusu esala biso mpena bien te, vraiment bien te bavideo mosusu. Danga mpena nalobi botindelanga yango te, botindelanga yango te, vraiment botindelanga yango te, vraiment bavideo ya bongo vraiment botindelanga te, vraiment mpo nasepeli nango te. Naotiela bino video bokotala espoir bacongolais bazali nango, bayebi ke tokoganye, tokoganye, tokoganye. Me bayaya mosusu mpe kaka na balabala babi ah, topola na biso. Artiste musicien moko asi alokaki mati kala kala ya bablagi te ya kala. Tala kosala succès na musique ya pasi ndenge bafali mpena basalaka succès mpena afandeli mpena miziki na ye mpena wana na Afrique mpena ere bacompte le deux parmi baotia mpena nkombo afali mpopa na kati, eza bablagi te. Yobimisi mpena album boye mpena mokili mombe yoki, ozwi mpe baproduction minene bafali bazwa, eza bablagi te. Tofélicitaka mpena baartiste musicien neti bafali asala miziki mpena asala miziki, baartiste musicien bafali, baartiste musicien ba Grand Mopao, baartiste musicien bapapa chéri, baprésident Werrason, baking Kester Emeneya, bapapa Wemba, bavie Tabu Ley, tofélicitaka bango basala succès ya blagi te sans ke tomona ata basuki loti na bango. Me basuki loti na bango boye basalela yango base te ke tomona ata papa Wemba na suki lot bien, papa chéri mwa suki lot, tomona yango te. Basala basuccès ya danger, mais bon, toyebi te selon. Philosophie ya baya mosusu baomona kaka mpona kosala succès, mpo album eyokana, mpo album ebima, ezosenga il faut bavideo xxxxxx. Eza mwa mpasi na basenga vraiment na baentourage ya bandeko na biso baartiste musicien. So tolingaka bino, tozalaka na besoin teke toyaka tokeposaka bino na bacaméra, mais esala soni. Biso etake toza baparent, toza na bana na biso ya basi, ezosala soni. Artiste akobali soki nakosi ata mwa 20 minutes, oyebisinga na 4, esala soni. 10 minutes. Esala soni ya danger, ce n'est pas normal. Est ce que akobali bino bosepeli vraiment na ya bomona ba video ya boye? Te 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 te, dignité ya mwasi babomba yango. Peut-être ndeko wa mwasi wana mpe oyo lelo aza publié, peut-être akozala mpe na bandeko na ye mpe oyo bakotala. Bazangi te, bazangi te. Peut-être mpe yo mpo obimi na ye na ndenge ya polise. Mosusu mpe ndeko mwasi mpe aza na fiancé na ye. Mais yo beti ozwi oluki mokili mobimba emona. Est-ce ndeko na biso akozwa libala facile lisusu? Jamais. Ah, ozomona ndenge makambo yango ezalaka. Vieux na nga Jimi Belau, vieux na nga Jimi Belau, yo oyebi mwana mwasi moko boye batekaka tekaka na bango oyo aza mpe mwasi moko spécial te, aza mwana ndako te, petit moko batekaka ye pene oyo kaka marché ndenge bakendaka kosomba pondu. Soki oyo olobi na besoin ndunda, baso ndunda eza na kwana, baza ngulupa ya basi oyo batekamaka na besoin made bango ba kombo na kombo bayeba nde batekaka tekaka bango. A mwasi ya valeur te, eye mwasi ozwa na mwasi ya valeur te, a mwasi ya makambo te. Na bino basi yango ya poto, nayebi te. Bino basi ya poto vraiment, nayebi te. Na bandeko na biso bakoma olongwa mpena Kinshasa, bayeka Paris, tala babêtises, tala babêtises, vraiment babêtises. Nako kofungola video te vraiment. Depuis batindeli nga bavideo, bakomelaka bamessage, mais ti sikoyo nakoki na kofungola video wana te. Mais nasengi ava nafungola, na découvrir artiste nini oyo aza na kati ya video. Nasengi bana poto botindela nga lisusu video te, mpo namoni mémoire na ngai etonda, no nafongoli yango te. Nasengi mpe botindela nga lisusu video te, na poso amona yango te, na effacer ou bien natala nani. Tala nani. Donc natala yango nano. Donc faut nayeba moto aza na kati. Ah, mais nga mpena soki nafongoli video, soki namoni nanga kombo ya moto, soki namoni moto yango, na panza ye mabe. Omona mpe. Totanga kombo mpo ya kosala ye video, biso totindaki na biso yo te. Natala yango bien, natala nanga yango te. Tala na omona mpe ancien musicien, ancien musicien. Ah, donc natala, nafongola. Donc napesi bino lisusu mwa 3 minutes to raisonne mwa moke, po esalanga soni ere na oyebake moto asalaki video wana eza motu tel, esalanga soni. Yango naotuna nanga kaka mwa conseil, soki natala ou bien natala te. Adel Joko Babu Danger, natala ou bien natala te? Vieux nanga Patrick Mayangi, natala yango bien, natala te? Carlos Kabasu, natala yango bien, natala te? Ndeko nanga Gloire Olangi, mikolo azomonana te, aza akobasi bomona Gloria te. Rien, rien, tomoni te. Fona benga France Tema, natuna Gloria aza wapi, po Gloria pene so azalaki na doso tenga tokomata yango kitoko ke Gloria afandi awa, nga nafandi awa, Mamike aza mopanzi, kisi nzoka mpe efa azala continuité mpena ya video oyo tosala yango lobi. Mais naotuna bandeko conseil, nafongola yango bien, nafongola te? Babatala kaka. On ne sait jamais. Esalanga soni fort, esalanga soni fort. Sikoyo soki na bino tala, soki eza bo, soki eza musicien mwa bo toyebani naye, tosololaka mpe bien, so toyebani mwa kaka. Eboyo otindaka sa video, opanzi kaka. Topanza kaka. Ah. Bon, nayebi te, tootosisa match kaka sikoyo. Namoni match yango mpe kaka po bazongisi yango lisusu, kasi match oyo touti totie bi te mpo na libabe ya video oyo ezocircule. Namoni bazongisi yango lisusu. Ah, bana poto, yango toke mpena 00, babandeli yango lisusu ya 0, mais tosi tokenda 00 bi ekota te. Déjà match ese ebebaki nango kala likolo ya video oyo. Na mituna soki natala obi natala te. Tokomi combien de minutes yango basi? 15 minutes. 15 minutes. Bon, bamusicien bango moko esi baloba Kongo esi ebeba nango kala, balingi komona te bato mibale balingana, esi eyembama bongo. Kongo esi ebeba kala, balingi komona te ke match ezobetama to gagne, esi ebeba kala. Na bato ya mitema mabe deja babebisa Kongo, ntina bachan, ntina banyonso te, Kongo esi ebeba nango kala. Na nasenga ndeko na biso arobase artiste, nazwa nanu bamasa na biso ndenge bazala commentaire ya match, ndenge bazalaki kosala commentaire ya match, bazalaki na histoire na bango. Tomoni bamisusu mpe kaka libanda. Ale kala mingi te, kala mingi te, kala mingi te, kala mingi te, mingi te, mingi te, tokokanga yaya na zakala. Bandoki nyonso bomesana kolia bato Desembre. Olio te evanjile oteyi mbongwe, tobo bandimi batongaka basali ya Nzambe. Pasteur Augustin Mbona, Nzambe amona yo na bolingo, oza grande mabota. Jani Luwasu, aboya epa na Nkolo aza malamu. Azoka mbeli like 8 17 eyebisi biso o nyonso ya mabe ya molili ekobima na pwasa. Kala mingi te, kala mingi te, kala mingi te. Frere boyaka koshinya basere na kati eglize. Bakanga nyonso bokoma na bino basali ya Nzambe. Boyi baprofete bapakolaka basere mafute. Isaac Luwasu, Nzambe akofuta yo na drum obeteli ye. Elengi na kati na Nkolo, kobinela Yesu elenge, elengi na kati na Nkolo, kozala mwana elenge, elengi na kati na Nkolo, kosalela Yesu elenge, elengi na kati na Nkolo, kobinela Yesu elenge, elengi na kati na Nkolo. Yo! Ndeko! Ndeko! Yaka! Yaka! Yo! Ndeko! Yaka! Florine Okongo! Yo! Ndeko! Yaka! Narite Kupa! Yo! Ndeko! Yaka! Mafela Jimbongo! Papa, mama! Boya! Bakoko boya tobina bilengi, eza elengi komona bakoko lokola nisuka mona bakoko oyo ekomi ntango ya famille Luwasu.